Mais si ça dépendait que de moi, nalobi bien. Ce qui est dépendre kaka na ngai. La duchesse aza obligée à cause embargo, aïe à luki bato à tourner na bango, je ne sais pas. Mais nalobi ce qui est dépendre kaka na ngai. Oh, azolo babwe ma kaka de vie. Papa? Ma carte de vie, hein? Mouton, si ça dépendait de Ngai. La guichesse à Kolukabateur tourner là. Quand les comédiens, comment on va tala. Et puis, via. Bon, ben, non, bon, t'as gagné la via, ya. Via, yon de ex à papa vie de loin. Yot. On commence à pas vie de loin, banda vous jeunesse. Ati kwa kyo bala mwasi na ngola. Akabona mwasi na ngola, ayo bala kuna mwasi munene na kini. Me yo, ti le yo bala te. Yon de via. Yaka, approche. Montre-moi tes ma beau piano vie qui t'a vanda. Eh, de net vie ayo piano ba comédie vie ayo théâtre ni yo sala pe ayo ningi sa moki. Vie ayo lobisa batu yo na théâtre. Vie ayo na théâtre bazu ba pêchanga bazu ba sila bisal wana bazu ba Naomi Barcelone bazu yo pe via. Eh, tana fio tana moi makasa la ta manche longue na gorgeon. Ngande na lati boye biso to ana été mais lelo journal lelo mbula makasi on a lati boye na seli climat mais ata na moya qui chasse ba 40 degrés au lata boye pour no battre la nduta alors respecter nduta no via ça dépendait de toi via une théâtre comme on a via autant film on a bassin moi il y a des autres fait bassin et l'autre côté baninga ba bassin le quoi ba fandi na mabala yo ko bassin na dona yo bassin na biso to na bassin biso soka ande moto tilinga na libanda lola via la vie sociale à iPhone 5 aussi si on peut te commander un 12 yo 5 ah via bon respect à Babiko pourquoi ni so na moi méga na openza papa ba okanga aza obligé à komanda ko respecter bato parce que akutaki musala akutaki saki na bato moko babandaki musala wana ndenge biso toye tokuti bato moko babandi musala wana sabi ntango ozofinga même soki nasala yango te du coup mutu wana akozala na besoin koyeba te oyo asalaka yango oyo asalaka yango te parce que aprécise apesi na baage alors na bakati ya baage wana apesi biso nyonso tozose retrouve na kati deuxièmement mutu oyo aza na kati ya hôpital yende ayebi ba collègue ne ba maladi o bazobela na ye na kati via kangambanga na yo via yoki kangambanga no via o andumba yo no sa théâtre ba bayebi te o mo sa pa vie de loin na ki théâtre même ki mo ba bayebi ya ngote yo papa vie de loin mo sina ndak ba yo bima na ye o andumba to ane on se retrouver tende il faut se retrouver puis oh bokin oh via n'importe quoi on le coûtait ma deuxième chambre. Via, on l'a banoko tout au salon, on quoi l'ICCO, muta maladie, aïe barape baningani bata maladie dans l'hôpital té. Koloba la guichet sa bala zandumba lo quoi yoti. Afingi pe mutu de alobi ka vérité ba comédien ba bandumba. Ngape na sala théâtre pour ani na silikité. Oh, est-ce que ngape na obi compte na ke koloba kete, ngape lo ba fingi ba comédien ba fingi penga ten conscience na mon ebi ke na ngandumba té. C'est lui qui se sont piqués qu'on est l'affaire. Oh, tant ma bitou la théâtre, nous sommes tombeau qui m'a et ma tombeau qui yakin. Pour ma nini ba comédien poto ba tombeau qui te ya basi, ba on peut pas tombeau que les guichets au film soka yakin. Pour mon côté c'est on qui vous t'aime ma bébé takin, mon côté c'est complexe. Mon côté c'est on te mo qui na ngona ndenga nketo, a uti poto zomi mona, pour comment na mukanda, pour sombi lupangu, pour zana mwasi na ba, mon côté c'est on ndenga mutema ma bébé. Kotika kimtia meba congolais ya via la guichette tem ta pekisa mibali na poto ba bengi soye ete soye moi sim ta bengi saye c'est le yobe fa ko la bassin ba producteur ana ba dog no ba bengi so oh tala fi oh ex pas vie de loin oh via yo mo ko na mtu ya no da te ba vie de loin asa succès ko le kayo si le
la succès yo no sata succès basa pamboza na bassin na bassin bongo sa succès te o che choko loko angati na choko esili yo sa ka succès te o vie biso lo so to na poto grâce à succès ya ba o même buzo ba to sa na vie et même biso na poto on est na buzo ba nge futa ngati ça m'a payé et puis on continue pour futa na la na Lit Royal à cause de mes bêtises si j'assume si ko yo vie théâtre futioni apaka so ka muto ya ka poto ya nga perike kabela nga bo senga na mafuta opakolo yo vana na kisaso senga mafuta na poto yo mundele bipono yo na kisaso so senga yo biso ne bato poto foto senga mafuta Afrique parce qu'on vient de là to uta kuna teri ke choko kisaso ya ka moto isabo yo koma poto te mo senga mafuta uta poto via munde poso na mundela ebi angote étudier ango o même poso kwa yo kufa en Afrique. Parce que des complexes, il y a boyo, on n'en a pas besoin. Qui est la communauté? Toi, on a pensé à la communauté. Karine Dosé, on a dit Karine Dosé, on a bloqué au lit, moi, yo. On a fini le penza rouge, on a supprimé, on a bloqué au Karine Bogbo. On a fait ensemble, ça, on a une bêtise, hein. Net un via. Via yo oye bisanga tangela ngata komba théâtre via yo joie et non mona na ida kuta lobi ni kwa pa ida kuta oningisa mokila lobi sa pe ba leke tu ba théâtre lobby yo via Gabriel yaka yo be yaka Gabriel yo no na vie to yo kana na karate avant tondo yo kante kwa ki complexe no buzo bando finga peshanga sero zaka na ngola na gange la otoaka na rando c'est l'autre sola pour na lekechu alors chana si Gabriel yo kuto ko lobate komi komisa mama tumba te wana eloko tumba te na mapeka solo wana na kisasa o tumba ko te loko te Gabriel yo Gabriel na vie so beta mutu moko yo beta leli o so beta mutu na vie si ko tumba honnête par rapport à quoi ba pese la ni griffe ya rapete ya ba grade kuna na kisasa so ba mutu tumba ya ba grade yo otumba ndela baba bayebo loba te neti ngo otumbole kapi ako bando tumba no tali choko no chaka nenga tande na valisi prostiche boy otumba na nini na che maquillage mais simple, OK? Na se maquiller de na ma casse en plus mais na 2 ans moi ndena kenon Gabriel Zela kaka soki ba commander ba outil poto ndemo commissaire président Hans ko commissaire président Hans ko finga la guichet social loté pour président Hans na guichet ba elo moko botu ko election ba division likolo ba division wana ba ndeko so ba kufa likolo ba division wana ya wana congolais mboke eke liboso te pona congolais zoti ko sunga ndeko na ko sunga mutali banda ko ba division mal placée c'est président la guichet c'est président Mike président Hans ka kita someli no ba masanga bo meli bolie ba ngulu amutu malamu loko la guichet ça la monte ndako mutu mabelo yo vino ka balesa ko ngulu ba melisa ko ba dopel na ba midingo yo vino ka bongo ba melio na baro meli masango lango ba lesi ngulu pona o carré Gabriel ba fingi bino te ba pie conseil ba bike ba comédien ba ndumba se ba okufa ezanzamba ola sakana ne pa ba comédien ba kosipeka era kalanza mando tumba ba tupona sodome gobon ekiponi excès de masumut o liwa pe modèle ba comédien ba okufa la pe za pe sous clair neti mama shabo lino pamba monima munene bongo badadi kitambala yaya bakoti hôpital basali nyonso lete bimisi mbongo ti suka nanga koti mabele baloba te balobi na yo lelo bino bokomo lingela Mike boluka fi moko boyoka ide baza nango bozana tshela no bavozi boyoka obaokanisa nga kote na lekela no parce que na kapar tomoni makambo esa mana kisasa ba omo place basa ba okamo ekomi ngandini na no mali boka no via oya ana nduta ta ya désordre ya iloko te dona passé no futela ta studio te na vivia do yo ata rido apamba oyo ba danseuse a Kofia Kalaba chaka ta rido a Gucci a Chine yo ata rido a Gucci a Chine o chate chez les parents lona bassin nyonso mozo loba pe soki pona nga yo za na via yo ta ex vie de loin o yo za na théâtre soki pona yo nani via yo na théâtre ko yo kolo na rôle ni yo joie o yo saki ndumba le continue nini cop na mais lingelo bateke fona bima libana na kende ko loba ke na kati na biso ne to vanda ka boy tala vito mena tala nde to sala ka boy tala nde to zongisa ka boy non via
La guichesse a na vie na bino mota bimisi libanda. Ngape na sala théâtre, moni bato batala biso na banda ba zoba na biso te. Ba yebi ke ba comédien ba ndumba. Et loko monte la guichesse ya kati ya bimisi, kati na libanda ezapi. Ok, bino ba comédien na kati, la guichesse zuma ba comédien bimisi. Nani yango yebi te ke danseuse nyonso ndumba. Nani yebi te ke comédien nyonso ndumba. Nani yango yebi te ke youtubeuse nyonso ndumba. Oh, kindumbe ko silo so zo alliance olati. Ngape na bala te se ba finga ndumba na osikata. Na osikata. Oh, kati na ngana oyeba ke na ndumba te pona yebike na bala te menaka na mobali na moko. Mais non, silika te. Non, ça n'a un problème pourquoi? Celui qui se sent piqué, mais non, ça n'a un problème pour se retrouver. Et là, on dit il y a 4 ans, les carnavals comédiens au bateau, il y a évité la guichesse à l'imici. Donc, il y a un bateau à terre, il y a un flou, la guichesse n'a pas été sama kambo. Oh, baba zo bata, bateau à terre, il y a un télo bazawana. Na pesa un exemple, na ngamotande na fofol mais ma présidente première dame en mboka talanga. Aux niveau, t'as un français mlayana kanao. Asabona kuna chez mon compte na page na YouTube na ebité sur mamaza, mais yaka mingi alobela live la page. Si on a ndenge nini ba pesi conseil yoko loke mambwa kati ya biso ba comédien la guichesse abimisi abimisi ki ndumba na bino te mba mama nyonso ba se ba producteur apoto ba bike mibali na baso ba yo produit bino balala na bino na ngwa yebite na ngwa yebite ngomo ba tonze ba zuba ke mambwa kati abimisi do bino loko bino ngbo bomela mona na la guichesse bino o vanelier Poka ka pesi bino conseil akoka ko pia conseil te po bino boza ba nani na Congo wana. Bon, ça la présidente dit qu'ils aiment pardon. Tellement ba manzanzo yo. Bon, c'est non boyo kanon via oyo. Boyo kinano. Mission Msuto Salaka pour la contenir baninga rigueur, c'est déplorable. À partir de biloko oyo nani la duchesse Asali a interpellé pe conscience ya moko na moko. Ça la émission pour na yo. Émission est un problème te. Yo salango pour na yo, même ceux qui va même na ba polémique. Yo ko kene na ba polémique te parce que incarnation de rôle au salaka. Au joueur ministre, au joueur nani, au joueur nani, au zalana no yangote. Na eloko la duchesse Asali a mérité. Soit qui la duchesse Asali na rôle la ministre te parce que elle a ça la rôle qui pele et simbaka. Oyoki yo via yo faut ça kaka rôle qui ndumba pour la moi sanda ko esimba te na ba bassin des ordres bon mal placé. Wa komini via yo yaka o sene longia bana matonge bo yaka via pusana approche pour na mi pusana mtobeto azati pusana yo tele via zile longia kwa kibakuli o yo sia muto sa ke loko esimbieti na makaku wana voice and bossa zolo bapeke o la guichesse source na yo moko tala la guichesse na source mabeki la guichesse azaka mobali aza marié motema ya mams ana mwasi na bana na ye na ndaku asaka rôle ki pede po eza rôle efula ye ma copine biso soto yebele wana akanga kishasa ningisa kishasa na ma copine donc akita mata tomi blonde je t'aime ata soki lelo la guichesse la ndosa rola mobali banda loti lobi biso na mutuna biso to yebela ina ma copine rola ki pede siko yo ke lo basa joana rola ministre te yo la guichesse ngota akena na son so bien jouer rola ministre et ade na pas ministre les naturel les rôle ya jouer ya ki pede o efulele o memela epoto o era memela epoto yo via yo na bassin na ndaki bo mwasi no na théâtre na sociale ata wera memo ata poto ata karma papa moyo ata waze kwa na bandenga ba matete kuna bo kuta na tata memo mais la guichesse mo mobile na kipeli na wera memo poto ba yana ba président sobe ba kanga poto biso ko to solote to ya poto net bino pe ba via boko mo loba pe net bino boko loba pe na ba théâtre Congo bino ba mama chako ba lobi ba sai ba loba ba sombi ba ndako na ba théâtre via yo na théâtre bimi na nini donc so bimi kana bana mo ba zanga ba tata bon après na bana mo ka papa na kana na Suisse na boka na mbele na na Sweden papa mo ba kana ba Suisse na ba Sweden bana ba ndo be sa bino ba 20 ngo bandoki bolinga mi bali akini te bino si bino ba théâtre boka kana mi bali mo na akana Londres mo bali akana Hollande mo akana Irlande bino mo kuta na mbele ba Irlande o bino gisasa no mbele na Irlande batata bana na bino ba kaka na ba passeport rouge batata bana bino mais bino moko bomataka bakombi yo na vino ata Dubai via Dubai okoma te moki obota na mbala Suisse
Ne comprenez pas. Kindo kite. Et puis c'est un gars qui a beaucoup de Suisse, non, pour beaucoup Suisse, non, pour beaucoup de gens qui ont un gars, et respecter tanga. Donc si vous pouvez que bango kuno a uti nega Suisse ya bandisi yo mai na libu pendant 9 mois. O memino zenu. Mwana koksina 20 ans, atikali nepeka tata mwana, abali pe kuna bota sala vine. Moto ta petolo papa bango na Londres. Te ma papa ne yaki bakayo e ba saki ane utake pa ya papa bango moko na Autriche. Boni ba kodo bamboka nyoso lingo mona ni mo maskete, yo tana ni mo maske au son de accord et bimpe ya solo. Ta niveau beaucoup mais est-ce comment nous bana binoté? Via yo. Beaucoup fan qui ça. Ouais, ils ont ça qui me tient mama bé. On la guichet ça ta ku filelo. Ya via na ebi so mona poto te. On va qui star nyo so na ki ça na 100 poto lo côté. Botu na yana nga. Botu na yana nga na Grèce. O mona ke ana mboka wifi o sala éviter. Botu na yana nga. Memili. Aye bisabi no star il faut nyata poto. Moni nga kari mo gonde na ya poto boy bébé. Ata lo na zongi ki chassa na sutuka iso eloti na kapembe na lola. Seka na tombo ibo benzamba benzinga. Bon yo moni ki toko na binsa na poto na ki chassa na binson. Yo so na ki chassa ka chinyo bimago. Yo na teke chinyo nganzamela. Via. Yo cochon. Yo so na ki chassa ka chinyo bimago. Tande suki yo mo elali ela tsake suki ekota mili ke liara makita. Suki elala ndak mona mayonnaise omoni. So suki ezolala na ba jina frigo tande zaka e bota katina favori. Ça montre tout. Attends na tche crayon tala makike vanda na nido ndako moko. Donc et mon akanido à tout moment. Na mela on a mela to l'équipe ni tal. Omoni zo mona chocolat air nyoso, verre à jus, ozo mona poso yango moko na zo comprendre, ozo mona ba biscuit tal. Tala me ba boudé zo telingana. Ozo mona bilo, ozo mona ba bola ba makaya na mbala. Ozo mona ne poso zo bonga, o na makaya. O iza ba cake. Tala ndenge bilo ozo vanda. O iza ngulu ya rotumba, ngulu ya lo. Zelo yo na la isoni yo via makak wesh. Yo so mona poso zo bonga kana mona cake. Moni cake. Cake à pamba na l'été. J'ai pas envie de manger moi, wesh. Na l'été. Oh Bouddha pilipili, na kaka. Na kini wakati Bouddha bengeni. Na kini fozo ambeli ziana la kusone boss elongo na kisanta. Via yo, Bouddha on a quitté ces arabes. 100 francs. Bah tu veux 100, 200, 300. Ziana tu matabisi. Yo, via yo, t'as fait bon laisser qu'il n'ogi na Bouddha. Yo, yo liya matabisa Bouddha tino. Yo maintenant pas matabisa Bouddha za. Yo maintenant matabisa Bouddha za. On matabisa Bouddha za. Et t'as fait bon quand t'es bon laisser qu'il n'ogi na Bouddha. Via yo liya qu'il n'ogi na Bouddha na kisasanga. Yo. Oh, yo mona ngoka na ba alimentation zo leka. Biso fa na naku. Mutolia mwa yake. Mpaya pa yo PC MCO c'est bon. Yo via yo bi c'est bon yo. Yo bi c'est bon. Yo so pas peso beaucoup mais on memeli ban. On pas memeli la ban, tu me dis je pas besoin, je mange pas. Ah so tonjo tonjo. Ezra to tonjo me mabelo na babolo. Na me mananda ku ndako nini o mi ba ndako ba tunyo so ba soso ezara na ba congélateur ofele. Via yo vero yo mona ngoka na restaurant to fa na mona bandako poso ebonga ngate ndeni na na ba faire boiso 30 et tanda mena na vitrine attends na poso to na ndeni sur le kika be moni verre wesh yo et ta fio bo laisser ki ndoki na ki sa via mutu je ne sais pas ce que zanga kaka aye penza abengi bato ba tourner amoni que non retourner car aye moko à comprendre que non il faut to banda ko se respecter tant koki et puis il faut to respecter musala o esali bis yo vi yo après ko lala na vie de la vie no mombonyo ko mo sa vie de la na ndap bonde yo ngo se respecter lelo yo vi yo o banjo lala na pas vie de lo banda pas vie de lo un jeune garçon. Là, c'est pas vu de leur conda ma casse bon na ba malade et uta na ba bassin na ba source yo. Yo que te ngato kunda pas vu de leur c'est maman livre. Parmi ba kunda ba bep ça vient vu de leur yo et que na ba kilo no ko matela ka tata na er nyoko. Via. Yo na funwelo dossier, via yo ngo samba. Yo ngo samba via. Nantana ba yo que la na pas vu de l'eau, na santa pas vu de l'eau na yo via, yo que la. On no fina na mwana na poigne, on no ba la papa na poigne. Vie yo matela mona na de loin poigne. Vie expliquer ngano.
Yo bon madelo c'est maman livité. Si pas on va poison, non papa vient de mi coup et comment il pète kolemba. So ko mateli mwana wana ozali kolo mwana wana. Yo via. Yo bon maman wana. Yo mateli de loin bon point. Après combien de temps via yo sali moi c'est de loin ndako boye. Na bosa ni komba maman na ba o ba yebi moi ça papa vient de loin ngola. Na ndo solo na maman na lela mobile ne butu moyo. Si elle lenda tikele o mobile. Via, yo go bomba de loin. Yo via yo respect so luka so zakina respect yo ko la na pas vie de loin. Te pour tala nzo ta pas vie de loin. Ko tala na yo. Na respect o yo so senga la guichette nga pesa bino yo il faut ko mi pesa ngo. Yo ko ba tenga via na basi na ifona la na ba pepe kale. Mona yo ko la na ba pepe kale. Ba sai sai po ba ni lai. Yo ko la na mona na de loin te. Oh. Via. Yo respect so senga lelo libela na so ekoya yo pona de papa de loin melango. Oh. Lelo ba de lo so abela miku ande yo ba ko matela ka bona baninga bazakata yo za na sel de lo mata azali kolo yo za li kolo de lo via de lo mobimba sino de lo vine koma kili bibongo lo se je ki de lo comme kili bi du ko ba kilo ba miku wanu ta via o mo lo ka bona posa to yeba na YouTube to kotanga na ape to tanga zama ma yo ba ko ba ke c'est la guichette ayo ka ba tourner ba boya via yo la guichette ko ko na théâtre ni na épisode o sa rôle ni osa rôle ni na nduta na basi wana fia gorgeon na moi makasa kisa sola ta gorgeon na manche long fia ya col roulé ya libela banda mukile banda pona obatela nduta bat ba mona te ta fia terrasse nduta roi papa saratola yo papa tola kuna pe nduta na litama roi nzolo yo kuna nduta na ba mapeka tana ta héritage ba nduto bino yo que se sont joués na théâtre la guichette ça couffe yo la guichette au master pono sans yo la guichette à Mike. Yo pour tout ça yende. Ex a pas de loin au. Fia zanga ba ex. On attend. Boyo kasala. Musala we salinga la guichette na respecter yango et na respecter ba collègue to limbisi parce que mutoro ko vanda na kanda ya mututé et surtout ceux qui muto na ke plus loin. Si tu lo que so bo manga bo limbisi bo za ba na bino bebe imbécile nyonso bo saka ba théâtre na bi imbécile. O ayoki ka kanda. Opa Monique Karine Oleki si c'est l'angle émission lubananga pe e bolo banga classé nga bien po e no ya e bolo banga ya bo classé nga bien bo raté ngate po so ko raté nga côté mo enga no ya no raté mutu te po na théâtre on a des azet na moni ko to mutu te nga mona sala ka théâtre to ebani na bino bien bo limbi se bo so limbi se bo bana no ba nzambe bo so limbi se o na président mai comme ta singi ba pardon e bo no ba tu boye ba ndoki ba briser des couples. Ma jeune ténèbre. À 5 jours, pardon. Aux a besoin qu'on y batte, ceux qui pardon, ils sont sincères, tout ils ont pardon dans mon mais le c'est déjà pardon. En tant que bananzambe, nga personnellement na limbisié. Mais pour moi, les vie et moi nanzambe modèle yo nyo koli moi ça de loin na ndako. On a msusa kama ça président sobe comme nani wa pembe. Bo za na loto baba vie na bino. Appelle l'état raté. Ben likama président sobe te président sobe pe makini hein. Président sobe ko yo na nvia. Po yo mtolobi. À cause de tant penza abenga mutu, ce qui biso to ça même ma vie je ne sais pas. Cause de tant peno bandi ko benga mutu pena o tourner na ye, au moni pena ke mutu ayete. Bandi ko tourner ka yo la richesse, yo mama na tala complot bandoki. Muninga pesi bino conseil na TV jalousie na kapa obuti poto. Bino pe bata poto bokenda ki sasa bokebe. Bino bata poto ona ke famille na biso. Botala bata ki sasa muningo bakoma na mo. Mwana bino bande ko wele lipe lokote. Olobino pe mabete mais tellement outi ka poto. Makamno rozongo ka mabino kento complexe. Makamno excuse, manko la guichette salobi ba communauté baba ndumba. Est-ce que la guichette sont de seul bon? Ba toujours ba lobango pour ni ça la problème que la guichette c'est ça problème. Pourquoi outi poto? Dans niveau congolais. O so ka bingi so to tourner to yaka te via yo. Yo za na rôle te via. Yo ba opeso rôle a nini. Via. Na ba mama chako ba mami bimba ba kofi ba sai succès ko le ko ba ndaba za ba jeune ti ba ko ba mama yo za jeune fiti lelo. Eh, tela nga fana la coste yo via on en fana la coste monsieur ay. O yo fini sin la coste. Tala ma fille. Yo tonton nani, yo noko nani, on comprend que nos collègues n'ont pas important. Merci beaucoup Bandé. Chérika, je ne disconviens pas Mambo au lobby. Tu as tout à fait raison. Si quand on sait là,
Nabi, boy, mais sinon, t'es dans 4 en Goloba. Eh, aux 800 personnes, beaucoup de gens, j'aime ce 3, ça va me baser, boyko. Boy, mais là, continue, on va signaler les vidéos, on a une chignon, on a bendé, qui ont fait, il y a 4 en live. Boy, mais s'il te plaît. Eh, boy, mais bon, comme un gamboé, l'oba, ma boy, quand t'es ma comédie, va zone ligne, la guichesse. Boy, mais idée, la banque, les années. Bon, moni, loko ba sala ka sai sai. Ba luka fima o boy ba kosa ke sai sai violé. Boy yo kana ba voice ndenge ba ndenge blo ba na group. Ba si ba sali fima o boy ba bongisi ye, ba zwa fi wana siko ba kende na ye alo ba na la police ke la guichesse a viola ke kala ba kanga la guichesse. Mona so ba comédien ba zo lingela la guichesse. Bo na ba voice boy yo. Bo ta la niveau kindoki. Poka mutalobi ke boza bandumba ba komede botika kindumba kanda nzambe kokita boko miti na niveau bo lukele mutu boko sa mo o bo sala sai sai biso tozana kini biso so debi ke za lokuta bikola ba sala sai sai bongo kapo sai sai ya somba ka lupango osko ya la guichesse bazo lingele de amona mo sana za déjà prête net ozana bino a bana poto to fungola misu ba comédien biso pe bana poto misu na biso likona bino. Déjà, tu as dit que nous avons planifié que moi, si wana a kokende kokosa que la guichesse a violé Kalakima. Dossier wana siko bebi ki sasa nde bakanga bato la guichesse Nicolas azana kini na moi sine kuna na mams. Bakanga la guichesse po ba humilier wana ida ba Congolais tani voix ki ndoka ba Congolais. Oyebi ke mambo bana ebima ki no bena olobi la moté. Mais na yuki komiti na niveau ngabi tététété. Biso la Chine bino mo boyebi. Biso tozakana pour na malheur ba tuté biso teka tolobi vérité. C'est muta na tort to ba na tort. Oza na raison po biso atora mambo parti prité. Ezako to teke pour la guichesse a vie na ngate. Soka lo ba benenga na ba président lobi mabe. Malobi mabete. Question la guichesse a mis biso stomi tunaka. Bato bazo kufa me ba comédien liwa eleki. Est-ce que ça le kuta? Nani ngo ebite ke ba comédien boka na biso bazo kufa mingi. Siko la guichesse za comédien akoko le lo ba so le lobi mabe. Ndeko mi mo na niveau bo lingela ye, po bo humilier ye. Mais non, biso pe to tala bino bongo te, ba comédien bo kosinga ko na olongola mutu te na sangi se bino so je m'emballe la fou. Eh, je m'emballe la fou, je m'emballe la reste, je m'emballe le couilles. Ma Pauline chaque moté ma papa d'écrit ce qu'on je te sali. Biso to ka tout droit boye, alobi ma bête. O asali eza analyse mutu nyonso sala kango, ba comédien bazo kufa trop. Yo que c'est ngo ko kundane ti ba mama chaque bongo mutu amo besu bongo. Eh, ba papa sans souci ba kenda ka bonze ba jepe to bosa na bango. Soki mutu alobi ke to ba comédien, c'est que to na mabe moto o sala yango nzamba zo beta biso bo akosi peta. Et la calacera se donne comme on dit qu'on tumba mokiliso ma belle qui peut-être après ma comédie tellement qui ndumbele qui yonza maman qui était bino kutu ko boka dans na no ka couper bongo si ko se muta lobi bongo ndebo zu ko bo côté lié bo saler groupe bo mo lingele so ka ye bo jouer na été on est bo sou ka na bo ke na mo ti plus loin que bo créer na moi c'est à cause que a viola kaye tala mutema mabe nyoso no ba botele mukanda akende kasho po bo la kisi mais wo ba ndoki na président la guichesse pe mususu okomona dia na poto ni nyambo ke ndo sa ba théâtre na ba kisasa ya ni nyambo papa wa des star wana musano na poto ba futa ko fendi mwana mwasi na bana yango théâtre ngate ko temno na makila ya ni nyambo ba ko chelo na pozo kuno ko kufa o ya ko simba na touche mboka na mboka ezanga loi ya Confirm. Eh. Foreign order. Yesu Christo. Allô Zela. Bonjour. Oui. Mami, bonjour. Nakatoti, je n'ai pas aimé nos vidéos. Bah aimé, bah jamais m'attaquer. Bon aimé kuna. Bah je n'ai pas aimé avant continuer s'il te plaît mani. On a dossier Gabi, obi kinga azala na Angola, Gabriel azaki na Angola. Là il comme point na nga na okota na expliquer le pourquoi il est Angola te. Tozala il est vraiment mboka moko. Bah je n'ai pas aimé vidéo s'il te plaît, et je suis là toujours kilimi. Mami na Olanda okaka, nakati. Yeah. Bon aimé vidéo on a tia ba voice boyo kama kam ndenge za sombele. Donc il y a ba j'aime pour que continue. Et parce que ça se fait pas. Kindo kezaka ya koloka na butu bino boko pe koloka na moi bo vandi bo planifier bo bebisa via muninga. Bolo kamuninga na moi. Non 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 non. Bo répétez. Wande pe to tab no musu bo te to tikate.
Bon, emelenga kuna bamote na mama nana mokonzi maka bibi mwamba bon retour au pays. Mago de livre mujinga. Maman Nancy, maman autorité. Maman Fatou Ilunga. Bon aimé pour na chaba voice. C'est bon aimé que na chaba voice té. Wana kutu na olobaka beti na 4 live na bomi na ba voice nanga. Pour ba voice ezana sombele suka na fe na 30 voice ya somme bon mona ki ndoki ba comédien o bo ka na sang. Bino bo yo ka bo vivre en. Ma Fatou, Patricia Kaniki, madame la patronne, Patricia Kaniki, mon boss Abed Chou que je salue, Abed Chou que je salue. Attention, Henriette Kajin, ma tata, je te salue aussi. Sans oublier mon manager Valentino, big manager Valentino. Maman Fashion, je te salue aussi. Karine Autorité Morale, Karine Malati, Vie Soleil Levant. Nadine Moukendinia ou Suzuki, Choupette officielle, Nafisa, Tommy Blonde, Confirm, Nailu Suzuki Net. Zéla. Allô? Oui, allô la baronne. Oui, Oui, en fait, batumisu baeba koto ya koemete en fait. Loba ba bimana no koto ba ota ba commentaire ana. Ba aimé na se ya titre. Koto yo otie titre pousse wana etali likolo. Bon, on côté Moussapi sali boy. Bon fina na Moussapi sali boy. Bon fina na Moussapi sali boy. Obimina na live, otali côté Moussapi sali boy au fini wana nde côté ko aimer. Oui, koto Karina te titre na pousse o etali likolo, mususu etali na se, bon fina o etali likolo. O fini mbala moko, yango wana nde ko aimé. Na o etali likolo fini mbala moko wana nde ko aimé. Ouais, na moni on dirait que ba comme aimé mata ba comprendre. Voilà, parce que baeba na ba onde. Bon fina na très bien, côté tu es très bien likolo. Merci Suzuki, merci chérie. Donc ba clonde isusuna na papa King, papa déjà PDG de la Chine, papa Irlande, papa Okito, papa Comité, maman Norvège, maman Nicole 2, maman Jackie Moujakina depuis Kinshasa, je te salue aussi. Et puis maman Gracia, et puis Nabtobo Sanipe Lissou Souté, Uno aussi, je te salue. Papa FMI, papa Miyate, moi je salue. Bon aimé, s'il te plaît, bon aimé n'a très bien. Bon aimé, bah jamais mata pour signaler vidéo, n'a pas voice to yoka. Bon aimé, bah jamais mata pour signaler vidéo. Papa Charlie, je te salue. Papa Charlie, monté ma madame, je te salue. Papa Charlie, moyo de best. Monté ma madame, je te salue aussi. Tantine Lily, complice, ma tata, je te salue. Tantine Lily, complice. Hervé Baman, un garçon complet, je te salue. Hervé Baman, hein. Et ben voilà, bon, verrez. Bah jamais maté comme on a 500 j'aime. Bon, mata 500 na chasi ko boyoka. Nde ba vandeli mwana. Na kisasa, na kisasa abandoke. Bata kisasa, franchement, na ebite to benga ngo pasi to ni biso sto zape na kisasa mekindoka makasi pe boite na dini mukendi. Keba kuna na dini. Na kisasa ono za kebakuna. Olga Kabelo Mokonzi, je te salue Olga. Mokonzi, je te salue Mokonzi kaka moko. Maman Arlette du 15, Maman Arlette la mallette de Paris, Maman Arlette du 15, je te salue. Barbarita Moukoulou, Maman Tchache. Laisse là papa Bambo, je te salue Barbarita. Mamie So la chef, je te salue. Maman Mariam Salam, je te salue aussi. Et puis sans oublier maman Mira la Belgique, je te salue maman Mira. Et puis maman Pauline Chaco, merci beaucoup. Néo Tam Tam Balobi, hein. Moyen de transport, moi quand il y a l'X, il y a calme connexion Wi-Fi à boire ma boutou, na catinette, na protoca. Néo Tam Tam. Voilà, non, ça va jamais matter. Et comme à 500 et puis on a balancé ma voice pour Yoka. Cindy, ma petite, depuis Londres, Cindy, de gros bisous. Ya Love Condol, je te salue.
Il y a un trésor condo, il y a le condo, je suis salé. Ouais, je salue One Love. One Love aussi, je te salue. Et Vicky Cool, One Love, je te salue. Donc, je salue toute la famille. Oh, look. Siko tosalela neti naza moto ya hypocrite te hypocrisie na ye dongo te nde ezala mais ce qui est vrai je pas l'état ya obenga la duchesse mpona koexplike ke non la duchesse ya omoni makambo oluki non tobenge to makambo oluki tandis ke moko ayebi makambo aluki ndeni ayebaki retombe makambo te kosala émission ayebaki retombe nango nayebi te bon bato baza babanga la duchesse bazali apa baloba nini siko ndenge asali bongo siko so tokutani apres tobandi olenga sherika ngana mono yo mona kombono nanu eyebana te mpo vono yede ya flou ana na succès te ok olobaki mama ibama nzanzo bamizwaka okama te bundeko obinga bosomba kuna bakati la nuya basafa na badesa fo mwa tende na oli yango na ndako yo kamuso te tio sa voice plan pota ki mutema mabeke ngase na kutani ana osasa mbate yo sa net la richesse ni comme tout ka mutema be tout ko bumano vo o ezana ni tumi blonde ngape na zo bango te bazata na ba succès te bono ba sopa na terre pona kindumba batonda na pona kindumba vo zo ebana te na bongo te na kateta osana te siko nayebi te bato baza moto akobanga la duchesse nayebi te bon nayebi te siko bobange te ke se bomoni bobete na okomprendre mpe te bobange te wik mpo bosale nini yaya bino babasi kutu babasi kitoko na babasi la duchesse le kamna na succès la duchesse pe asa succès na kini mwasa mema epoto na bino babasi na kini bosa succès mibali bakomema no poto te ebona kiteko na bino ba relation ba just bolala ba memi no poto te yaya biso to sayi baki impolitesse to manquer ba respect pe lelo la Chine memi so poto c'est que musala mo futi biso te yaya ndena na poto boy atala na benga karina bonga to zolo te yana bonga te na poto non vous fa mboka ba cha matabisa pomme de terre différence eza ya yo na kini so mbala lingio asomelo ka plat saucisse na pomme de terre omoni mba mo wow biso sko pomme de terre matabisi osomba makdo bachili matabisa pomme de terre osombi mungu matabisa pomme de terre osomba ta bido amai balandisa so pomme de terre na makasi wesh je crois ça l'Europe moi so point 15 à 3 € wesh ok tosomba coca huilité mboka coca huilité so huile mba mo bidon ok my father my sister my mother mboka sans glace moi été boy olia sans glace si crétine na glace ya te ke rouge ke koto glace pa metikali na lolo mukoto te mboka miliki ya mai olingi ya mai olingi ya poussière abatekaka libanga miliki na linzanza batekaka ngo na mabanga wana te koke chasse de mabanga miliki pek mboka libanga miliki te ne trompe-vous ngasko na mboka wana so na yango grâce à mes bêtises comprendre ba ki ba bêtises refuti ce que bino ndeni te refuta te refuta te boko lobela yango pe bongo te soni fo boka soni fo boka soni osala théâtre oyebani na théâtre okoli na théâtre oboti na théâtre okufi na théâtre mamaso kana kisasa esusu naokoka te eza kodécourage bato ebele makambo eza kodécourage mibali ebele eza kodécourage mibali yo kanga mbanga na yo soso kodécourage mibali ebele bino bwana mibali bino bebiteke mibali bolala na bomibali ya bato bolala mibali na biso zo bapeso décourage donc mpona yoka esisi ya richesse alobai bonde mibali na yango babalo kindumba nyonso bosali banda bobanda théâtre bobali te donc apo émission moko oyo la richesse obi boya bandumba botika kindumba nde kodécourage mibali nini bangi na courage obala yo ntange nanga komba comédienne moko balatisa alliance tangelanga bacomédienne basali succès bakoki 5 yo mibali balati bango alliance etala bafia yaka tovando biso na bino balefufu de même mbali okoba mpe zo décourage eloni edécourage bamibali yango bakada ya décourage bandakala baya ali ana découragement na bango mati asombeli yango billet ana découragement ne tia comme na kisasa olalo na découragement tia zo bilamba primate na découragement tina ndenge ayebi peke bosa bolingo ya 3 mois ozongela mwasi ne na découragement yo kasi découragement ngo ne bandi lelo ba découragement na bazanga nango deya bandakala
Oh, tu comprends, c'est la richesse, ma caméra, c'est que le quoi, tout le monde va dire, pendant qu'il y a une touriste, c'est une émission. La richesse, maintenant, c'est l'émission. Qui est moitié, mais bien, on a beau temps, on a 35 ans. Boza ya kotula. Le découragement, on a mis balle, on a divergence, nous avons courage, on va la minute, et la richesse. Ou pas qu'on a tout besoin, bah, tu es bien, on est bien, la collecte, tu es pour l'ingala, comme elle, pour la classe, tu es bon, tu as tout, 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 tu as tout,